sécurité dans la chambre pour protéger moi non plus dans la bango. Nyonso tokusala awute bana suka. Nzala nzambe kati na biso. Pour te tomber c'est abandonné na boko na poto sale la yo. Akombo na ye. Bon, on va commencer. Bon, bandeko nzamba pambola bino. Lobi ngai naza frère Claude Chimanga. Lobi nakendaki kosambela na assemblée ya Sangamamba epa ya pasteur Ngobo. Ça va? Bon, na yokaki témoignage moko. Témoignage yango lekelaki ngai. Alors na lobi te esengeli nakende vraiment na yokanga moko bien pe to filmer yango to yoka malamu parce que moi ko comprendre ezalaki te. Nde yango na lobi na yanga moko to filmer parce que oyo passer Ngobo ndenga peselaki témoignage moi ya ko comprendre ezalaki te lekelaki ngai. Ata tango na komi na ndako na ibispe moi sina ngai a comprendre te. Na komi pe na musala na ibisi ba collègue ba comprendre te ba lobi te. To koma nano na hôpital to yo ka ezali nini. Nde yango to na hôpital tozo linga to tuna nano mama mutuna. Mama mbote. Kombo na yo nani mama? Kombo na mama Mbombo. Mama Mbombo sambela ka wapi? Azali kosambela na ASECA. Azali kosambela na ASECA. OK, obanda kosambela na ASECA. OK, ça va. ASECA monga fola. Bobo yebani na pasteur Ngobo ndenge nini mama na biso? Okoko bisa biso mwa muke? Yebani na pasteur Ngobo à travers grande sœur na ngai liboso. Aza na Canada. Ye mutu atindaki biso eba pasteur Ngobo. Po souffrance elekaki mingi. Nazalaki na vite, natamboli na ba hôpital, natamboli na ba église, na koti ba prophétie, na bondeli ndenge nyonso. En tout cas, elobeli nzambe ezalaki kaka elobeli moko. Yango tango nayaki pa pasteur Ngobo, tango grande sœur atindaki ngai, alobaki tozala na foi. Natiaki foi na ngai. Na place de pasteur Ngobo a déclaré ki maloba lokola mosali ya nzambe nde yango miracle o esalami pona ngai. OK, miracle yango tozolinga toyeba ndenge nini na mukusi bo sanana biso. Bon, maloba tokokoma un peu après ezalaki ndenge nini ozalaki na zemi ezalaki nini toyebite nazalaki na zemi te. Oui. Na bandaki kokende hôpital na mokoli bayebisinga naza na cancer matrice. Après cancer matrice esilaki bayebisinga nakende na crâne kana sala examen bakatanga ba trompe bakatanga matrice nayaki koboya. Tango naboyaki naye kokota échographie baye komona kyste na myome. Naye koleka na ba prophétie ya ba église ebele bazomona nyoka na libumu na ngai. Pendant 10 mois et 5 jours, na hôpital, bazomona kyste na myome na cancer matrice. Na ba prophétie partout na tamboli, bazomona nyoka na libumu na ngai et puis soki na kena okufa, nazalaki na vite. Nazalaki na vite na kufa ki déjà makile koma ekosila. Donc échographie nyonso na okota zemi ezomona na te. Nde yango wana nayaki kokoma pa pasteur Ngobo. Pasteur Ngobo a déclaré ki maloba lokola mosala ya nzambe. Maloba lobaki pona ngai alobi maman ndimi Seigneur Jésus-Christ aza mokonzi pe mobikisi. Nalobi papa na ndimi. Atangela nga na lik alobaki na kombo na Yesu tokotia maboko likolo babeli et puis milimo mabebo kima ondimi nyoka oyo eza na libumu na yo ekokoma mwana. Nalobi papa na ndimi yango abondelaki nzambe. Tango abondelaki nzambe ezalaki samedi dimanche na ke église na Sangamamba pa pasteur Ngobo babondelaki lisusu po na nga na zongi na bandi komona ba contraction ebandi na bengi papa lobi na nga kobanga te.
ntango papa alobi nanga kobanga te natiaki mpe kaka kobanga te lundi namoni bacontraction ebandi makasi nabandi kobenga papa papa alobi kobanga te papa azolandela nga na telefone azobondela mpo na nga azobondela mpo na nga ntina kwe na mabele papa azobondela mpo na ngai na pusi nakanisaki nyoka moto ekobima nyoka ebimaki te nayebisi papa nabi papa na pusi eloko moko ebimi papa alobi kobanga te eza mwana kangami na kati ya kaleso ntango mwana kangami na kati ya kaleso papa azobondela kaka mpo na ngai azobondela na kwe na mabele nazokoka te naboti mwana kangami na kati ya kaleso na libanda na nzela naza na kushi te nasali leeti te na prepare eloko te poudre te eloko moko te nayaki kobota te na bandaki kaka kokende priere matinale na ntongo kote na biso na monga fula awa nakomi na nzela naboti mwana oyo bebe yango yeyo 3 kilo 200 nyoka oyo abongwani mwana nasali sepeni te cancer matrice balobaki na ngai na monkole eza lisusu te kiste na miomi oyo balobaki na ngai namoni yango te naboti mwana epi nyoka oyo esakolamaki partout ekomi mwana tozolela biso nyonso Alléluia. pamboli nzambe mpona Esther Ngobo ndenge tosimbi ye na maboko na biso toyebi te nzambe eza nzambe. Amen, amen, amen. Vraiment tosepeli mingi mpona mwana epui mwana ya kantie moyo se oboti 7e. Ok, bon siko tozolinga pe papa ayebisa nano mwa iloko moko parce que papa ya mwana ye oyo tozali awo na hôpital oyo eza centre nini centre na Masangandila bo papa ayebisa nano ezalaki ndenge nini pe ebandaki ndenge nini papa likambo oyo nga moko jusque-là nazali émotionné. Pourquoi naza émotionné? Peut-être leo nakoloba na kati na misala ya Nzambe na mitungisamaki mingi kondima nanga ekolisi ma malade ya mwasi. Donc ezalaki nde malade tokei na mokole azali liboso na o libomo evimbi ye azali koregle te pendant 6 mois tokei na mokole basécurité ye basali examen balobi ezali cancer. Comme ezali cancer batindaki biso na CRNK toke tout ça examen moko mpona baluka solution ni comme j'ai avancé te baluka nde nini bakoki koluka moyen ya kosonga ye lokwa mpe makoki ezalaki nano mpenza te epesaki biso mpasi ye mama alobi nyonso ekomaki kotungisa molimo na biso ke na age oyo ngai denene cancer esalaki biso mpasi na nsima ye kosala lisusu mikolo le même problème eye kozonga lisusu le même problème ye kozonga toyebi te tokende na mongomba tosambela na seka monga fula tokende na seka monga fula le même problème basali basakoli kuna yoka na libumu tobaluki bamangomba ebele toyoki kaka libumu moko kufa liboso soki oke hôpital akokufa makambo ebele mayele esilaki biso sikoyo grande sœur na madame aza na Canada aye kopesa biso nimero ya pasteur abi bosala nyonso bomona pasteur Ngobo nga pe mwa beretare lelo soki abengaka loko liboso akotuna okutanaki na pasteur nga abi nakutani na ye te namoni mpe kokosa ye eleki naye nabi te mama totema toke tomona pasteur Ngobo naye nabengi papa nabi adresse na bino ezali wapi papa abi te nasanga mamba na terminus mokolo tokendaki ya liboso papa azalaki koyamba te mpo ezalaki anniversaire na ye nabengi na telefone papa biso toyaki biso bandeko ya mama Rose tobengaki abi te bokende te boya tozwi nzela tozongi toye papa ayambi biso le papa ayambi biso en tout cas vraiment nayebi te nini nakokoloba papa asengaki epa Nzambe eloko ya liboso papa atalisi biso nini nyonso oyo ezalaki kotungisa papa abi te eloko oyo na Nzambe atalisi eza ya solo ngai abi papa ekesani te kaka ndenge ezali papa na losambo nalobi eloko oyo bango batiaki na nzoto na yo soki mpona epesa biso mawa toyibomwana esengo na ka na biso amen oyo liloba papa na retenaki na priere na ye papa atelemi asalaki déclaration
mpona mwasi na ngai atuni ye mituna nyonso akokani kotuna na ye mama ndimaki wi alobi eloko na libuno ebaluka ekoma mwana cancer nini naloba nyoka mwana nyoka lia ebaluka ekoma mwana mama ndimaki epuis na conviction nyonso kwa mama azalaki na yango na nsima na ndimaki fois loko nazwaki mpe trouble mwana akwei na mabele batala kana yebaki nyoka soki eloko nini tala bomwana lokwa toyaki eza mwana te nazwaki Alléluia, tokomisi nzambe vraiment tozali na esengo moko monene nde yango tango toyokaki nouvelle yango ngai na ndeko na ngai frère François azali pe pasteur nalobi ete te tokende nano na hôpital tofilme tomona mwana soki badokima ya mongolo ezalaka awa tolingaki mpe tofilme yango oyo olobi ete boza nango na ndako boza na bapapier ok tokoya mpe mpona baarchive nyonso tobakisa na témoignage na biso kolekisa papier déclaration ya badocteur na oyo déclaration na nzambe badocteur bamonaki bamiome bacancer makambo nyonso mais mosali na nzambe alobi ete nyonso wana ezali kobaluka sikoyo ekokoma mwana mpe tomoni réalité nde yango toyaki lokola batémoin oculaire ezali témoignage moko eleki ata résurrection parce que eloko na libumu ebaluka mwana alors que badocteur batali échographie etali bahôpitaux na badon don mpe confirmé mais mosali na nzambe alobi ete ebaluka mwana ekomi mwana toyebi te tozali na esengo makasi nde toyaki topartage nano esengo tomona yango tokoleka mpe lisusu mpo ete tofilme mpe badocument badéclaration ya badocteur parce que nzambe alobi ete tout est possible à celui qui croit. C'est pourquoi lelo tozali na mwana témoignage donc bolobi bo préparer ata le yete te ata eloko te ata kushi te tala bilamba balatisaki mwana kwei na mabele baye na ye bakanisi nyoka azokobanga eloko te tosingi ya lobi nyoka ngana biseza nyoka te donc ba consultation prénatale ndenge babengaka bokei nyonso eloko te kiste na miome na cancer. Ah bon? Vous préparez pédélique, moi vous préparez attaque kilo. Amen. Amen papa. Donc amen. Vous préparez couche te. Papa côté. Kiste ate pe ata poudre bon to somba couche ne. Odana zentande na kiste na nyoka. Bon pona kolakisa te tondimeli nzambe ya solo. Oyo atindeli biso mosakoli William Mario Branham. Amen. Wana tozali na soni ya koloba yango te bino moko bomoni témoignage. Nzambe ya baruti. Oyo boyoka des fois na télévision. Yende nzambe wana nzambe ya ngobo. Lelo bomoni yango na miso. Ezali te toye ko fabriquer bino moko bozali ko témoigner. Sinon ba koloba te non bazali ko monter ba biloko. Mama ko mona yonani? Mama ngai mama Irsi. Mama Irsi bozali ndenge nini na mama na biso ya boti? Oyo mwana na ngai. Mwana na yo. Oyo mama Kulut. Oyo mama Kulut. Parce que tozali penza na miso na nzambe ezali témoignage ko kende mosika. Amen. Mosusu balobaki ete no bato yango bazo monter ba biloko mais bino moko bo témoigner. Amen. Ete nzambe ya baruti, nzambe ya ngobo, nzambe ya Branham, azali nzambe ya solo. C'est pourquoi to sepeli ko yoko filmer na no boye. Po ete ezali témoignage kosunga bato mingi. Lokola bo témoigner no à la prochaine tokoyande ko zope ba document yango ko filmer pe yango. Ba déclaration ya ba docteur. Po ete to annexer na témoignage na biso. Alors to komisi nzambe mingi na éviter soki bozana maloba mususu ya koloba. Ngaya nazana mwali loba koloba anga mama Kulutu ya mwana na ko remercier nzambe elongo na papa na ngobo na oya mnene ya sali kati na biso to tungisa maki mingi kolela na kolela nzambe ni to bondeli ndenge se to bebo nzambe loko aboy mpe ko yanwa biso to ko sa pe solo hotel to komina suka yo sala metala nzambe sali ya mnene ngai na ko kutu ko mwana te nazaka ka kolela ka po nazako kamwa elekelinga papa eza emotion elekelinga me lokwa nzambe nzambe bulinga saka likambo na ye na ndenge na ye
En tout cas, c'est mon mingi. Nzamba pambola papa apeso makasi. Amen. Tokomisi nzambe mingi parce que ata biso pe toza bandimi. Ngai nazaki na losambo na yelobi tango apesi témoignage boelekeli nanu biso nyonso makanisi tolobi oh eloko ya boye sala makana mokili. Amen. Cancer emonani na hôpital ekoma mwana. Alors na lobi te ndeko François toza na témoignage moko toluka ba instrument tozali ba cameraman te mais tokende ko filmer pona lokumu na nzambe parce que nzambe alobi ete esengeli to témoigner ba wo fe na ye makambo minene nazali ko sala esengeli to témoigner yango parce que soki to bombi yango tozali ba ingrat alors témoignage ko sunga bato mingi nzambe apambola bino. Amen. Soki bobo répondre na mutuna moko esali combien de temps na libumu na yo tango nyonso wana na malade wana esali 10 mois na 5 jours ya kuvivre na nyoka na kati ya ngai. Ça concevoir Ça concevoir monaka te eloko te ezomela makila e vimbisanga libumu na bebi na kondi 10 mois et 5 jours likolo. D'accord. OK. Vraiment tosepeli mingi. Tokomisi nzambe ezali témoignage ezali kolekela biso nyonso. Muntu nyonso azoyoka azo comprendre te mais heureusement bino nyonso nde ba témoin toyeko pesa bino mbongo te to fabriquer loko nzambe na lola azomona biso parce que biso pe ata bande ko tango na bisaki bango moye ko comprendre ezala kite bali ndenge bali te tokende alors mwana ngobo ezali pasi que mwana bima na carison jusqu'à quoi na abanga kite akanisi nyoka tuzelo na elongi nyonso na miso na ya bangi ayebite ke mwana akanisi nde nyoka ko ya kima na biso ko banga eza mwana vraiment. papa Pasteur Ngombo tozali pe kotuna mutunda ndenge nini oyebanaki na bandeko oyo bon ezali ka moko ya yana bango aza na Canada nde abotaki pe kuna apesi kombo na ngai tanga aboti apesi kombo na ngai esima na yango tosololaka na ye ye pe ayebi ngai te ya yana bango aza na Canada amona ngai te nga mpe namoni ye te mais koyokaka batemoyage na oyo nzambe azosala nde aboti pe apesi kombo na ngai tanga apesi kombo na ngai et après nde arekomande bango ete baya kokuta na ngai ta bakomaki bakotaki église nsima na église nayambaki bango na bureau et nsima na yango nayebisi bango ke natuni nayebisi mama ozondima ke nzambe akobongolisa biloko nyonso balobaki na limuna ekoma mwana abi ngobo akoma su na famille na ngai azalaki na famille ya yaya sika akoma su epa na ngai ngai nayebisi ye wi nzambe aza capable na kosala yango soko ondimi mpe okomona yango nayebisi eke tokobondela nzambe akobongolisa yango biloko nyonso na libumu na yo ekokoma mwana mpe okobota kopesa kombo na ngai tobondelaki etango azobondela oyo asuka pota ya bota nde mobali abengi ngai alobi mwasi nanga butu mobimba alali te aleli butu mobimba ti na ntongo nabi bopesa ngai ye naboyi koyoka yo pesa ngai ye apesi na bibo tobondela natuni ondimi so tobondeli nzambe akobikisa yo abiwi tobandi kobona bi seigneur nasengi ete mwana wana na libumu abima obongolisa eloko nyonso ozalaki na libumu na ye ekoma mwana mpe mwana wana abima mama aza na kimia koyokisa nga soni teke akufa me nalingi namona nde mwana etango nabandi kobonda na sisi nalingi naloba kaka ame abi eloko moko ebiminga na kati ya makolo eloko nabi eza eloko te eza mwana nde akobima abi ezali eloko ebimi nabi ezali mwana moke te mwana mpe abandi kokanga abi ngobo abotami ngobo abotami ngobo abotami wana na libaru na mabele kati na nzela Alléluia. ezali ngai te nazali dien te ekosala yango me lokola nzambe so apesi mutu mosala alingaka koconfirme mutu nde asali yango me mpo na ngai nazali incapable me ezali nzambe oyo abaruti oyo ateyi biso ye nde biso mpe tozwi nzambe wana tozoteya kombo na ye Seigneur Jésus Christ adehors ya Jésus nzambe moko akokani na ye aza te meme Branham akosala miracle te kaka Yesu nde aza na makoki ya kosala kaka Yesu
Amen, amen. bien na biso parce que Branham a écouté à biso Yesu pe to ndimi Yesu wana nazo continuer kosaba miracle Amen. pe akobatela mama akozwa biloko ebele naza na kondima. Amen. Donc moi na botami kushi te poudre te. Eloko te. talaka bilamba na balabala mwana botami na balabala Na balabala. tosengi bilamba ya kosenga. Oui papa ba. Même ba docteur l'air ba yepo na bakata motolo mwana ba msa place ta mama biloko docteur azo msana kati azo loba ye moko soki atie loboko azo mona biloko moko azo si se mais azo mituna oyo susu nini mais déjà mwana sa bimaki miloko ezalaki na kati na libumu na mwana ya mama azo bimisa yango azo mituna oyo ezali lisusu nini ye moko asalaki ti atala point du compte ye moko eloko amonaki ye moko ayebi na ndenge adejaki bon ye moko ayebi eloko nini azali komona mpona kobakisa suki yango. Amen, amen, amen. Tolingaki te bon, malheureusement on n'est pas permis. Tolingaki te tout le monde attend docteur, tout solo na yemuke mais même à la prochaine. OK, ça bolobi bo kendaki na ba hôpital boni. Tokendaki tozalaki na Monkole, tozalaki na Mongwaza na hôpital mibale Monkole ya likolo na Monkole ya se. Monkolo a déclaré cancer. Monkole a déclaré ye moto bopi ba des rapports nyonso ezali ya ye. OK, toko filmer pe ni rapport ya Monkole. OK, ça va. Seigneur Jésus, osali koleka mayele na bato nalingi namona mama oyo aye monene bato babosanaka yende alekaki na prison ya maladi mobali ne mpe azwa basimba mbongo mpo baleisa bana oyo mpe na mwana oyo mpe azanga eloko te oyo akoya na nsima mpona kobundisa ye yo kita ozala enemi na ye oyo akoya kopambola ye kita mpe opambola moto wana. Amen. atiki na maboko na yo ezala bebe oyo azali kati na maboko na yo aucun sorcier aucun magicien aucun mauvais esprit sénateur ekoka kostuse mwana oyo te nalingi mwana oyo soko umeli koya akola mpe azala témoignage mais soki mpe oye ake na enlèvement Jésus natiki mama mpe mwana na maboko na yo sala mpo bato bayeba kozali ka nzambe mpe papa mosala na ye change bazwa ye na mosala ya malamu nalingi nayoka un grand miracle na nkombo na Yesu amen. Amen, amen. Vraiment, c'est bien. Bon, Frère François, ngai pe na mema na nongo bomuke. Bon na change kombo na pesi kombo ya mama na ngai kombo na ye amen. Vraiment, oyo ezali mwana ngobo, ezali vraiment miracle moko, miracle de miracle. C'est pourquoi na lingaki ngai moko na ye ko palper un peu du doigt. Tango na yokaki témoignage yango elikelaki ngai. Te na lobi no pasteur François tokende nano koyoka biso moko. Alors tozana esengo ete nzambe na biso aza monene, nzambe azali kosala, alors kombo na nzambe ekomisama. Amen. Ngoko mukeo, olobi kombo komiana. Kowe ana vraiment. Nzambe akomisama. Amen. Eza témoignage kokende musika ekopesa pe kondima na bato mingi parce que ça miracle moko miracle de miracle. Amen. Nzamba pambola ki. Amen. Bon, je passe tout là avant vous. Bon, il y a pas aussi là on même pas ngoko moko. Vous aussi non? Un faux quoi. Allô. Ah oui. Eza mwana te papa nzambe ya biso eza bikamwa esengeli tosimba témoignage ya nzambe. Amen. Tolakisaka nzambe aza vivant. Amen. Aza réel. Amen. Azali capable ya kokamata libanga akomisa yango lipa. Amen. Amen. Nzambe apambola bebe. Amen. Apambola pe mama. Amen. Bon. En tout cas.
Bon, ce qu'on m'a comme kuna, Ah, voilà. Ça, c'est bien. Oui frère, kuna tozalaki un peu na kati obandaki koyebisa biso ndenge bobandelaki olobi ete boyebaki te eza zemi na ebandeli ebandaki ndenge nini? Papa, ça fait depuis le novembre l'année 2012. Maman a banné au supporter. Date ni a souka règle de la douane. Et ça li 6 mois. Na pesi maman mbongo. Na bikende banda kilo na monkoli. Maman accueilli a komi. Oui, accueilli a komi na monkole. Accueilli na C na monkole ya C. Batinze na monkole alikuwa bia ke échographie. Accueilli a komi na échographie. Balobi ba monika ka boule ya na kati na trompe na ye. Balobi na ngai to sala effort balongola ngo mais ebomaka makasi ndenge rapport à docteur. Abi ko snika ka sute eloko wana et se répéter. Basali kanda basali ba rapport na bango balobi ezali début ya cancer. Ba di ba soki ezali avancé ou pas pona soki moyen ezali balongola trompe wana. Na sima basali kiritage et ko sala 3 mois après le sous. Le même effet et se répéter le sous. Comme le même effet s'est répété, tozongi kuna ibaluki o ezali sunité ezali kyste na myome mutu edo ça mais soki ake na hôpital wana hôpital ne pesi biso résultat kyste na myome na kobanga wana mama ye komona basali ya Nzambe basali ya Nzambe balobi te soki yo ke na hôpital ekomema yo na kufa mama komaki kobanga ekomaki lelo kobanga lobi kobanga ebika ke soki ake na hôpital akokufa to bandi ba église to ke na ACK to ke na ba église modèle na modèle tina ba mpevalongo na bitende pona baluka ka moye basali sa mama nzoto zo simbate ta wana nyonso e bandaki depuis ça fait depuis septembre et année passée ti lelo ils ont à peu près 10 mois na 5 jours to ba date wana wa kata ki après ndende kuna ye na Canada aye kutinda biso bokende komona pasteur Ngobo kokende komona pasteur Ngobo pas même un mois kutu kutana papa yambaki biso malamu papa sala ki déclaration oyoyo pona mama soki eloko ezina na yo ebongwana ikoma mwana mama ndimi yango mama ndimi yango moni miracle et salama tina mu ya lelo kwa to mona miracle balobi ke mama yoyeba kite na mutu na biso kezali zemi ni épingle ni mama matise peine tina suka mama ayi kota mwana ezo silisa ngai mayele tinde na telemi vraiment to pamboli Nzambe. Bon, merci beaucoup. Merci papa. Pourquoi pas nous kozwa OK. Mm.